Eza motu moko aprépare mission, atinda ye nga mission. Nga mpe lokola nazala na nga, nayebi ke na ya na nga na 3, nakobenga bango na banzoko esenga bi. Ah, ya makambo oyo nayokaka bota bwabi. Ah, leki na nga, nga kuna kamwa nde bosala barando wana. Même ye vase, même ye kizenga abi, bango bale baza bato asali te na mboka oyo. Abi seni moko esama na mboka mama ka nde Mado akota mabele. Nakokosela Mado te. Ero alali, ero te mosu alali ne kimia, mpo na ntongo balamukaka, bawei balamukaka. Abi na nga abi, ah, na vraiment na besoin nayeba histoire. Abi esala pagaille na 3. Alobi pagaille mboka mobima na 3, esala pagaille. Abi histoire wana ezalaki catastrophe. Navandi nienga bi, yaya, makambo oloba solo. Abi, ah, mais bino bobeta yango na internet. Ngabi nabeta yango likolo, nayebi te naobeta yango ndenge nini, mpo nabeta yango likolo, nayebi na nga te. Alobi ezalaka somo ya naleki benda bika, eyaka mama na bitumba. Donc na mboka na mobimba kaka mama nde akota mabele boye. Mama na nga, yaya na ngai propre, toliaka nde, tolamuka nde, touti ndako moko. Ya na nga aza na 3 ti lelo, aza kuna ti lelo. Abengisi ta 7 personnes na 3. Nga na no ndima kutu te. Nabi na confirme, nabenga esu moko ya mobali. Nabengi esu moko ya mobali, moko ya mobali. Abi, ah, yo makambo na bino barando, nalingaka kota yango te. Makambo bayebi so eza esolo, eza elokuta te, mais etalinga te. Makambo na bino barando etalinga te, mais eza esolo, eleki elinga. Babi asala, esala pagaille na mboka wana. Yaya naleki asiba na yaya naleki mama illettré. Omoni bango baye na vase, baza bato asali te. Baya bafilme, bafilme oyo bozala me babebenga bango nani? Babolaima, bolaima e, ah, bolai. Bango baza babolaima. Bango baya bafilme moko boye, omona bango na babord na banganda ya Saint Denis. Donc baya basi moko bapoubelle na balabala. Sikoyo eloko ekenda kosalama fi wana, malheur elate na vi. Nakosa bino te, mama na nga, mwana ne wana Britini aza na batata mibale, yaya na leki. Ya eleki mwana ti nakoma Nzambe elekelaki nga. Ntango ya nanga confirme nga bi, mpo na nini oyesanga te? Bileki na nga, makambo na bino barando etali biso te. Na orchestre, moi je na foudre makambo na bino boloba barando wana. Apesi nga Facebook ya mobali ne, nazwi mpe natindeli sere na ngai. Nabi mobali yango aza na Paris mikolo, ava na Paris. Garçon yango mikolo, garçon yango abotana ye aza na Paris, kota bamelin kuna. Ayaki akota libala pa momi mo boye na bamelin oyo. No makambo na oyesa bino eza vrai, ngai nalandaka partout. Ameli Masuba, masa yango ozwa libanga kutu na ebande na bana moto. Ameli Masuba, mama na nga kandi akufa boye. Nakokotanga koma mama na nga te nde mama na nga alali na kimia na 2 heures du matin, so na 1 heure nakolala te. Likambo fa orgaza yo expliquer, mais orgaza ko expliquer na baloyenge, bozwango na loyenge. Ameli nga ntina yaka kofinga nga, kasi ezalaka makambo kutu tozwaka baaventure. Bozela nzwa lipapa, lipapa eza mpena lia lipapa. Omoni lipapa yango, eh? Omoni basi nini yango? Botala, bandeko na nga, 1 1 natie na monoko na nga. Donc nga nasala oyebiki to babeteli nga lisolo ya nanga, babisi nga na banza olela nga bi putain de merde. Donc nasalaka rando moko boye na fi moko azalaka maudit. Omoni fi wana oyo yana oke prison, yaya aya koluka molimo na nga. Pasteur, merci ndenge opesaki nga réponse, mais faut kaka ye vraiment faut akundama. Tala, moto ayaka kofinga bato, asiba na ye na ya na leki, abota mwana de mibali, ya na leki ya ye. Fayaki ata mibali mibale, obambeli bango moko na balabala, moko na est, moko na nord. Ezalaka nango bo bandeko nanga, mais ya bambi ya est, nord te. Ye yaya na leki bande kosiba na ya na leki. Ameli Masuba, mama na nga kota mabele, elekeli nga na vie. Botiaka natia mabolongo na nga na se na kombo ya Nzambe. Elekeli nga, nayoki somo moko. Mama illettré Chantal abota na ya na leki, asiba na ya na leki bana. Mwana wana mwasi, mwana ne Britine, ayebi tata nete batata nde baza ya na leki bango mibale. Sikoyo ye mosusu arécupéra mwana wana, mpo ye moto azalaki mokolo, mwasi moto ya liboso. Donc oyo aleki nde bandaki kaka kosiba Chantal. Soki mwana moke ya mosusu ake mosala, balobi esala pagaille na 3. Balobi bato ya 3 nyonso bayebi makambo na oloba. Eza nazokosa te, mama na nga kizengi avaze ayebi, mpo ye moko azalaki bula, azalaki na mobali ya mosali na Nzambe. Kindumba eleka ye na vie. Vase oza na milimo mabe, yango ya kotanga koma Nzambe na internet wana. Milimo mabe, yo oza na milimo mabe, yango etanga koma Nzambe na internet. Yo luka molimo na nga ti yo kasa yo okomisa nani star. Bambongo bolia ya bato ekelata bino, bambongo bolia ya bato wana akama wana oke prison. Yo mpo okende, yo mpo ndoki ekelato. Yo olukaka succès na vie, yo olukaka okóma so nde bomoni bino bwana vie mokie. Yo vase ebembe no nyama. Bozwa so video, botya esu nde bomesa kozwa kuna capture d'écran ya mabele oyo nga mona tika ya boye na volonté na nga mona yoka yango elengi makasi. Ale bino bokomisa bino basymbole na bino ya kobamba na bacapture écran. Nga tofinga mama moto liboma, me nasiba na ya naleki te. Yo bakenga na bota na noko na biso ya kindoki ya butu, me yo siba na ya naleki, obota na ya naleki, mwana moko abotami na de ya naleki. Ezalaka Chantal, criminel, criminel, ke okota prison, nyama, kende kokota prison. Josene, mabele evimbi boye, masa de moi oyo bilo oyo na okala te, bobendama koma oyo eza original, oyo lokuta te. Oyo o ofinga ngai, obota osiba na ye analeki, famille moko, oza na malédiction wana, malédiction yango. Tokuta na mobali mona yebi te genre nini na mobali okokuta ne mpe na vie. Je pense pas que c'est pas normal, parce que moto vraiment aza normal na vie akolinga mwasi lokola yo te. Oza poubelle, oka poubelle, yo oka poubelle. Yango mono oza na so baboyi yo na libala, noko omiboma na vie. Vasoner ndoki ameli maso, bomoni fumbwa balambaka yango oyo. Boyo otala vasoner ndoki, moto misala mabe, fumbwa yango oyo. Botala fumbwa, botala fumbwa ndenge eza. Ndoki, moto misala mabe, ndoki, ndoki. Fumbwa mwindu, fumbwa ezoyebana te so bakati yango na mashine ya nini, ni mashine ya pondu. Fumbwa bakati na mashine ya pondu, fumbwa ya mwindu, nyama fumbwa ezanga mosuni na kati. Moto asali te, mosenzi, azolesa bana poto fumbwa na kwanga. Bana baliaka kwanga ya morceau, babenga yango grignoter. Maman, on va grignoter de kwanga, shikwanga. Bango bazwaka, bazolia kutu po ya pamba te, mwa deux morceau, mwa morceau moko. Ndoki, moto ya misala mabe. Yo vazi, yo imbécile, nchor, ndoki te, monoko. Omoni biso toyebi na internet te, kasi soki oyo bape oyebi na internet te, kasi bakanga ngai na biso, bakanga mpe Frida natia, bakanga te na biso, bakanga soki bakanga Frida, mais ayebani mpe na Cameroun na internet ti. Yo oza mopanzi, yo oza elema mabe, oza très dangereux. Boza bouti place moko taka. Yo siba na mobali ya pasteur, otrompa pasteur. Ta bandeko na nga, nakoma mama na ngai, naa na yaya na ngai na 3, naza na yaya na ngai eza te kenda bake yaya na ngai ya famille. Eza sikoyo boye, nabetela bino sere na ngai wana. Ntango aye na biso, tozalaki na mboka moko boye na Lubango, eza na sud ya Bangola. Nga kota Lubango ba l'époque na déjà batia croix moko ya Christ Roi kuna, eza malili kuna, bamomwila kaka. Nga mpe natia mpe province naturale kuna, tokota ba mike kala. Grand frère na ngai kaka ndenge ayaka baparis, akutani na camarade ne, camarade nazwi mwasi na ye, apesi ye mwasi. Nalobi bokende, boke osala commerce, parce que mwasi na ndo asala, grand frère na ndo asala bacommerce na Lwanda, province wana. Tokende bamesa, bamarché lokola zando. Mama sali na 4 mesa, ngai nateka bamesa moko ba $2000, ba $1000, mpo mama so ntango ake Mbanza Kongo, nateka mesa moko mpona zwa mbongo mpona banda commerce na nga. Nga banda bacommerce mwa moki. Bandeko, grand frère wana atinda, bakute na ya na nga na Lwanda, ayebisi etinda, naza besoin omema momi na nga. Amema kutu ata 4 na mibale na Ngola, basoma baimmeuble, batonga, bakoma na mbongo ebele. Ya na nga destinataire amema mo sere yango na mboka wana na province. Toyokutana na sere yango kuna, ye mpe ayaki koteka, akomi mpa ya biso, ayaki mpa ya biso. Donc gentil, donc mwana vraiment ya ndako, aliaka chez biso, aza boye, atekaka. Yaya oke, grande sœur wana azalaki na vision na ye ke nde naosala bacommerce na owumela te na mboko. Donc atimbelaka ye mayele, azwa bambongo ya poto kala, biso bamike. Donc abeta kutu ka une année chez biso. Donc nga kuna nayeba kutu ke grande sœur ana ya poto, nayebi ke ya poto, mais nayeba mboka azala te. Ye mpe abosani nga te mpo na visage na nga ka na elongi, tokutani ka na Facebook, mais naoyeba histoire, nayebi bien. Tovanda ne mpongo ndako moko, tozalaki ne pendant un an na ndako wana na grande sœur na nga. Ateka biloko ne commerce wana. Ya na nga so ake Angola, ake ville na Lwanda, asombeli biloko ya oteka, asalaka un an. Grande sœur na ya poto kala, basenga nanga kozala ta ba 16 ans, ba 17 ans. Donc ba 16 ans, 17 ans kutu te, 16 ans, ba 16 ans vraiment, ba 17 ans. Sœur aya poto, abwaka 3, akende ovanda na 3. Kitisi elamba please. Nakitisi. Sœur akende ovanga, akende oboka na 3. Ntango sœur ana nde jour mosusu kani na Facebook boye, namoni asengi nga demande. Abi nayebi te, abengi nga, bi ozoyeba nga, bi nayebi na ngai yo te. Abi navanda pa ya bino. Nga bi vanda pa ya biso wapi? Oyo navanda pa ya bino na Lubango. Nga bi na Lubango? Abandi oexpliquer nga, bia ya na ngai, ya na ngai, ya na ngai. Abi te, nga kutu natimbelaka jemba mona ya na nga poto kala. Abi naumelaka kutu te. To na travaille ka mwa moke moke mo wana. Abi yo mpo komai na mwa baproblème endi na grand frère no bokomi mobulu. Grand frère na nga abengani nga na parle mpo nga mpe nakomai mobulu, baseran loyenge na ebota ye déjà, mais loyenge kaka nakomai shosho wana. Nicolas kosi ba une année quelque nakima palin. Donc ne aye okima wana, oke na nsima ye mpe aye ne poto. Donc aye abi nayebi yo na elongi no ya bomwana yango oyo ochange te. Leki na ngai, leki na ngai, nde natuni ye yango ovandaka wapi. Abetela ndenge akalaka evanda na 3, nayebaka te. Kala jour mosusu mpe abengi ngai, bileki na ngai saver oyebi ke fo ya 3 oyo osala bacourse ya bilamba ya banini, basolde. Kaka mikolo nde bapesi nga mission, babengi nga, moto abengi nga mpe aza fille internet. Moto abengi nga aza fille internet, aza bafille ya rando. Abi petit nango obike na lelo nga, abi sisi sere nanga mpe na lelo mabe. Abi oyebi ke fo nasala mission mo olukela nga nanu mobali oyo azalaka na 3 bota. Ndenge abi ah, tout justement naa na sere nanga aza na 3. Bandeko, nabenga ya na nga wana, ya na nga bando esanga, abi makambo na biloko na kamwaka. Abi na fi yango ndenge ayaka 3 awa na kindumba, asala ndenge eningisa mboka na ndenge akima nga mo na kamwa ti bokoma na bainternet ndenge asalaki bordel. Abi azalaki ne déjà moto ya bordel awa na 3. Abi elekelaka nga makambo mosusu, nga moko na kamwaka na yo kutu ndenge nde okomaki kotambola na ye, nde bokomaki kozala. Donc elekelanga obiki ntango kasere na esinga na bi ya nanga abota na ya na leki. Abi oui, abota na ya na leki. Yo moto aki obota ya na leki, osibani na yaya, osibani na leki, oza na malédiction. Olga Mondele bebe, ozwaki deya libanga na ebandeli, oye na retard. Nga na okata na olamba fufu, nalamba fufu, nalia fufu. Bozela, bozela, tobwaka basalite oyo. Ali moto aboye yo vasonero, bano ofingaka bato vasonero. Yo ofinga nani? Yo vasonero, yo osala nani analyse? Yo ofinga nani? Mpo yo moko ndenge oza na mosengi monene, oke orecrute bafaux compte, okasi okomisa motu no star. Okomisa star te, yo ozalaka star te. Yo kutu surtout no yo vase nanu, longwa nanu. Moto wana akoma star ndeni? Lettre lokola yo kokoma star, ye moto adépenda na bato akoma star ndeni? Yo vase ndoki, vase ndoki, vase oye. Pourquoi nakomisa yo ndoki? Parce que vase, yo olatanga na ndenge ya butu, yo na kamande bolatanga na ndenge ya butu. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss, Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana, nakozangisa yo te. Donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.